Déjà na départ na nga, nazali kaka na deux dates. Après deux dates wana, ekoma un peu compliqué. Date ya mibale ekokoma compliqué parce que j'ai eu des fuites de ya badanseuse na nga. Donc babengisi yo kaka na deux dates? Ouais. Pourtant nakomi, ekoma mpe deuxième date ekoma mpe mwa compliqué parce que badanseuse na nga bakimaki. Ntango nabeti première date, nde badate wana tout le monde, tous les 14 dates wana esaligné à partir ya première date na nga Dallas. Na remercier bato nyonso bayaki na badate na nga nyonso nasali, et encore na bato bayaki na concert na nga liboso wana Dallas. C'est grâce à cette concert là nde baville mosusu ya kobooker siko nga à travers promoteur na biso Easy Mukasa, que je salue en passant. Et c'était eyaki belle expérience mpo na ngai. Non, banda na banda carrière na nasala tournée te. Déjà tournée nga moko te, mbala liboso nasala tournée mbala moko ya Amérique. Ya liboso ayaki na France. Ntango nakomi na France, nabeti concert, bamisia bakimi, tokata ye tournée mpe tozongaki Kini. Donc mbala moko siko tournée na liboso ya mbala moko na Amérique. Donc naa na esengo. Ngai ezalaki compliqué te. Baconcert ezalaki ya ba 70 $, ba 100 $ table, pardon, ba 600, 700 $, mais tu voyais les gens venir acheter, passer ces moments avec toi. En tout cas, je remercie tout le monde qui ont participé à la tournée dans la. Très profond. Naza koloba likambo ya Wenge babeti le 30 juin, point de vue na? Parlons de Wenge aussi. Moi, ntango naloba bapaix, unité, bato mosusu baignorant mpe kaka amuta Wenge azoba peke non, Wenge eza esprit, nde aza na perte esprit, bapardon wana ayaki mwana Wenge te, oza ignorant. Sikoyo Wenge yango wana elakisi zo unité. Sikoyo yo so omoni so bokondanaki, ayebi te, aza ignorant, bokondana. Lelo Wenge bazongani. Ye sikoyo aloba nini? Ignorant. Non, je suis fier de balakisi biso na fier na bakulutu na biso ya Wenge, bon chèque, bon genre. Balakisa biso nzela, bazocontinue kosala susu, basala makambo ya danger. Bastade wana babetango déjà, basalaka, basali mpe bazosala kaka lisusu. Naza fier na bango. E namona un spectacle, le roi de la forêt oyo eza mpena phénomène, oyo eza mpena phénomène. Ah, nayaki na plaisir kozala moto akotapa na ye. Non, c'était très bien. Ça t'a rappelé ntango omoni Wera, des bons moments, hein, vécu ensemble na groupe wana? Te, rappelé ngaka ke ara phénomène. Ozali wapi en fait ntango oyo? Nayaki awa, naye na concert moko na Maine. Ah, na Maine. Donc oza na Maine ntango? Naye Atlanta, nayoke Maine. Donc naye fier, na fier na bango. Basalaka, bazosala mpe bacontinue kosala. Et tu penses que exemple basali eza exemple mpona bajeune? Tout à fait. Unité efo ezala. Bateyi biso lisusu, bateyaki mambo ebele na spectacle na bango wana. Bana fo bakende baclasse, balakisi biso bana. Et puis omona les anges adorables, toujours discipline nde bazalaka na kala wana. To bazongi, omona ke azalaki président azongi président, azalaki banquier azalaki disciplinaire azongi disciplinaire, azalaki malgré bakoma nde bakoma. Omona bavie na so Emeli alias bazongi na place na bango, respect toujours na bavie na bango bamikulu, batutu Kaluji, respect toujours na bavie na so Ntsone. Donc basaligne mpenaka nde bazalaka. Non, c'était très beau à le voir comme ça. Donc basalaki eloko moko tozelaki komona. Nayaki na esengo komona bango bongo. Eyelakisa biso ke biso, on a encore plus à faire, on doit beaucoup vous donner, parce que so bango bapesaki, bapesi, bazopesa kaka. Biso faut réfléchir deux fois, faut apporter beaucoup de choses.